mbote na biso na bikelemo nyonso tu tokelema na meza nzambe na bana nzambe de nouveau basala nzambe na 5 ministères bancien badiacre badiaconese bamembre ya corps de Christ boyemba bambote na biso na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Oui, tozali na thème moko oyo nzambe apesaki biso tozali kokabula ezali intitulé les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. L'action oyo molimo santo asalaka na bomoi ya mwana nzambe akomi chrétien azali comme Christ. Nakanisi to leki déjà première partie, deuxième partie, le l'autre la troisième partie, tu allais continuer enseignement na biso les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Yambo toko banda tobonde la totika mama ol maboko na nzambe Saint-Esprit hier azaka déjà rendez-vous azaka na retard to azana biso longo mais to senga asunga biso akamba biso au début jusqu'à la fin to bondeli au nom de Jésus-Christ Nazareth Nzambe malamu Nzambe na nguya. Merci pour la grâce au salut biso pour na ko renouveler bonté na yo to ya ko basio de ta part et on Nzambe na autorité pouvoir puissance oyo pesingai ko benga misano na Satan na plateau oyo na mission le fou d'esprit bande nyonso bazali ko landa biso na nzela yetu botikate Nzambe molimo santo azwa place na ba âme na bango afin que nyonso oyo kobima ekama ngo molimo santo ko ebota bambuma na kombo na Yesu Kristo to sengi lo sambo ndeliga pe na kondima to lobi amen. Oui, ndenge nasili koloba to komi na troisième partie na biso na thème Nzambe a accordé biso to kabola aux intitulé les actions du Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Chaque chrétien oyo azali mwana nzambe oyo akoma mwana nzambe oyo azali convaincu par le Saint-Esprit akomaka temple ya molimo na nzambe bulimbisi akomaka temple ya molimo na nzambe pote molimo na nzambe akomaka motambusi ya mwana nzambe wana to ya chrétien wana yango wana lelo oyo tozali kocontinue banseignement na biso tokomi na 21e point oyo tolingi tolobela na mokolo lelo toza na point oyo 21e point tozali kolobela ezali il nous donne des dons. Donc Saint-Esprit apesaka biso badon badon oyo tozolobela ezali na mokanda ya 1 Corinthiens chapitre 12 verset 11 tokabula makambo mibale na ngi tokabula makambo mibale ezali na badon les dons de l'esprit ezapena dans les dons le fruit de l'esprit. Mais atozobila badon ya le fruit de l'esprit mais les dons de l'esprit badon oyo molimo santo apesaka na bato oyo alingi na bato olingi ndenge toza na exemple tozali na 5 ministères 5 ministères toza na don ya docteur toza na don ya prophète toza na don ya docteur toza na don ya évangéliste don ya pasteur kuna badon wana nzambe apesaka na mutu oyo alingi mpona koédifier corps de Christ mpona ministère oyo abengeli moko na moko na grâce oyo atie kati na moko yango abi que le Saint-Esprit il nous donne des dons apesaka biso badon mpona édification corps de Christ ntango apesi don ezali te mpona yo moko donc don ezali mpona koservir bato misusu banani yango bato mosusu oyo babongoli mitema oyo bakomi bana nzambe na nzela Seigneur Jésus oyo bayembi Yesu Kristo nkolo mokonzi mpe mobikisi oyo bapesi baami na bango Saint-Esprit akota kati na bango alors ntango Saint-Esprit akoti kati na bango nzambe na bunzambe na ye akomona kapasité ya kondima na moko akotia badon na kati na basali wana mpona baexercer na kati ya corps de Christ oyo tobengi église. Alors tomoni ke nzambe arevelaki makambo oyo na apôtre Paul oyo azwaki ba grâce particulière azwaki ba grâce ebele azwaki ba grâce kozala azwaki ba grâce na badon kozala prophète ye kozala pasteur ye kozala évangéliste ye kozala docteur ye apôtre ye donc asalaki misala ebele pasteur ye kaka donc nzambe atilisaki puissamment ye nde azwaki révélation ya 5 dons na 5 ministères yango wana tozali kotanga awa bike le Saint-Esprit apesaka badon pour la édification encore de Christ ou de l'église. Mais à l'habitude, dans 1 Corinthiens chapitre 12, le verset 11, un seul et même l'Esprit opère toutes ces choses, les distribuant à chacun à particulier comme il veut.
Kaka molimo moko wana, un seul esprit, un même esprit, opère toutes ces choses. Badonyo surtout on a sili koloba, les distribue à chacun à particulier comme il veut. Donc après ce qu'on a particulier, ndenge lingi. Ezate mutu yemoko alukito ngana za na posa na dona za la pasteur, mais Nzambe mdapesa kona lisunga molimo santo ndenge ya lingi na capacité ndenge monili mutu na grâce pasali na mutu wana. Yangwana ezali très important to ebake action au Saint-Esprit asalaka na bandimi na biso ba Nzambe to komane de nouveau ba chrétien apesaka ba don pour église sans molimo santo wana ez église te. Yangwana Yesu Kristo alobaki non abaki ke église kobotama. Église kobotama akotika église na ye poza li prophétie apesaka na Pierre na yonde libanga na kotonga église na ngai. Donc église yakotongama tango Yesu Kristo babaki na kulusu mai pe na makila esopani ndenge batiaki likonga na kati na mopanzi église banda sur la croix. Donc église esalemaki mais pour exercer mission nango tango molimo santo akitaki église comment exercer mission nango na nzela bapôtre babandaki koenseigner babandaki koganye baame ebele po te baforme royaume ya Seigneur Jésus aona se bien royaume na Nzambe aona se. Yango wana église oyo ezangi Saint-Esprit, église ezangi badon de l'esprit wana eza église te. Donc église tobengi bamembre corps de Christ. Nzambe fatinda basali ntolobi na 5 ministères, fatinda bapasteur, fatinda baprophète, fatinda badocteur, fatinda bapasteur, baévangéliste. Donc moko na moko kaka molimo moko na Nzambe ayebi nini akosala na kati na bato oyo ya poni akotia badon ba grâce particulière pour na édification bato nyonso tout o balongo na ngamu na satana o ba embie Yesu Kristo mokonzi po mbekisi oyo bazali kozela kozonga ko Yesu Kristo bangwana ba forma église ba forma kango na ba bâtiment te église ba forma kango na bato banani o ba bongole mitema ndinga solo batiki misala satana bakabona satana bakomi sikoyo na ngambo ya Seigneur Jésus. Comme je suis membre du corps de Christ, aller attaché dans le corps de Christ, Jésus-Christ est chef d'église. Molimo santo il y a des gérants ou un gérant d'église. C'est très important. Chaque église a une dénomination de pesa bakombo, l'église va réveil, va Pentecôte, l'église notre véritable église. Oh, ils allaient au Cambongo, Molimo santo. Oh, Molimo santo ali chef, azali manager, azali gérant. Molimo santo pesa kabadon. Pour na bato nyonso va se retrouver dans une assemblée de saints, va se retrouver dans l'église primitive. Batikaki molimo santo, badon oyo Nzambe asekati na bango esala. Mutu azu donc kote pa Nzambe, awela keloko moko te, awela na kapena mutu te. Pour ezali te azu ngona makasi na mo ezali grâce na Nzambe, asali kati ne po na kosunga bandeko. O bazo bongo le mitema, bazo komba membre corps de Christ, pour ba sungama. Pourtant, mon Dieu, ça bon, le motema. Azalaka bébé, le cola bébé. Dès tout le monde a bébé à botti. Ça a salité. Faut pas chocolat. Papa, on a ma fouta. Ah, comme ngeba comme kitoko. Ndenge mo to uta kana salité. Na libanda Yesu Masia. Na mokili to zalaka et pas na Satan. To zaka salité. Mais tant molimo sang de convaincre biso, to comme membre accord biso. Faut pas chocolat biso. Na le bon Nzambe. Nanzela ba prière, bazo édifier biso, bazo lisa biso, tozo kokola, to longo na miliki, to komi na potopoto, to komi na potopoto, to komi na semoul, to komi na kwanga, to komi na loso. Iwana mutazali kokola. Donc molimo santo, fo azala, bato bazala ba don, ya kote ya samalamu, fo bazana kat na ensemble wana. Mais ba don oya ko wela na te, ba don oya ko bundana te, ba don ko beta tolo te, ba don ya ko ba le moite le ngai non. Ba don tant mo pa péché donc mutazala ka humble. Atikaka molimo santo akamba na don ba pesi pour na ba ninga pe ba bénéficier quelque chose nanzela ba enseignement nanzela ya ba prédication nanzela ba exhortation nanzela ba prière et c'est très important. Tout le monde qui église primitive ba tika molimo santo asala ba don et sopanaki na kat na assemblée de saints église a ezalaki toujours ko évoluer ko kende liboso. Alléluia. Yango bi que un seul esprit, un même esprit opère toutes ces choses de distribuant à chacun à particulier comme il veut. Yango la bandeko nangai est très important. Bandeko oyo bakomi basala Nzambe, bakomi ba ministre Nzambe na 5 ministères. Soki yomoko ozali komi yeba
motema naza témoin motema naza témoin yo moko conscience ozo reprocher yo que na comment mosala nzambe naza convaincu te naza na don c'est le moment au comment mosala nzambe na 5 ministères oteyaka pe c'est le moment on se repentir zonga na makolo soki penza ozo exercer don wana malamu ndenge makomi mosanto azali kotalisa biso senga na nzambe atonso na molimo ya mosanto pona don wana esala mais bamiso bafonde badon nzambe abenga te mbo aza bapasteur mais basala on intérêt matériel akoma bapasteur pona intérêt matériel lelo lamuki nakomi pasteur mais don wana ezali vérifié te na kati na ensemble tomoni bato nyonso bazalaki na badon ndenge na 5 ministères polo oyo azwaki révélation na Ephésiens 4 tomoni apata 5 ministères bato nyonso oyo bazalaki bado wana bazalaki confirmer bango na kati na assemblée des saints Saint-Esprit banda koloba to na mikololeki to na deuxième partie ya enseignement na biso tolobaki apôtre Paul azalaki appelé na Barnabas ba confirmer ki bado na bango molimo santo confirmer bado non botiki na bango ta ekoki ba exercer misala bango ya apostolat donc ba confirmer bango na kati ensemble des saints ezate na simanda ezate na nkuku non donc besoin ki donc ya kozala ba apôtre pour na basala ki apostolat na bango ko gagner ba âme na nzela na bango simple instrument mais na tango na biso na tango siko bike il donne celui qui veut celui qu'il veut apesa la moto alingi mais lelo oyo bato mingi bazela société bakomi kosala l'église lokola business lokola commerce moko boye lokola place moko ya kolukila mbongo bato mingi bazwi bafondé badon ya kozala na 5 ministères mais uti pa nzambe te véritable don tant nzambe apesi moto don oyo don de l'esprit ya kozala ministre emonanaka na miso na bato babongolaka mitema bato bazalaka édifié bato bazalaki bandumba bashanjaka bavi bato bazalaki miyibi bashanjaka bavi bato bazalaka bandoki bashanjaka bamazisi bashanjaka vi pote don wana ezali kokamba na ngoi molimo santo ndoki eza na pouvoir moko talongola don wana na kati na moto loba moto asala erreur ye moko adekone na posa ya nzoto na kolia na komela soki aza dekone wana doki kolala pongi eza na komela lipongi mpo masumu ekoti na kati na ye yango wana bandeko oyo ezali 21e point yabiso les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Donc il nous donne des dons. Donc pesa kona mutalingi. Mais quelque part ce que tangi passage biblique na 1 Corinthiens 21 11. Ce qui dit pardon na 1 Corinthiens 12 verset 11. 1 Corinthiens 12 verset 11. Ce qui dit na ça komona ke ce que olingi ozwa pe dongo koko senga. Mais ce que olingi koko senga nzamba pesa yongo. Mais je vais en force, c'est fond ma pesa. Oui, dans le qui na 22e point, les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. A besoin tel service on a Jean, tous on a Jean, Yesu Christ on ta atika makambo oyo. Na Jean chapitre 16, na verset 8 on dit que le Saint-Esprit il nous convainc à convaincre kabiso poto comme balanzambe. Yesu alobi na biso boye totangi na mukanda ya Jean chapitre 16 na verset 8. Et quand il sera venu, il convaincra le monde en ce qui concerne les péchés, la justice et le jugement. Abetan molimo santo kazoba Yesu azoloba na bayekoli na bato oyo abande conseiller. Tango azopesa mo promesse na kokende mais na kotina bino molimo santo akoya kosunga bino wana ko continuer mission esikanga na sukeli. Albike tango molimo santo akoya bino bozo yokanga bozo landangai. Tango akoya convaincre mukili nini banzete te mukili nini banyama te ako convaincre biso bato na kati na mukili na vie ya masumu na nzoto adamike na masumu to ali kosala ako convaincre biso yango na passage passage mususu bi na Biblia moko te koya pa na Nzambe soki molimo santo convaincre te bato nyonso ba véritable ba na Nzambe né de nouveau bazala convaincu par le Saint-Esprit. Faut molimo santo convaincre mutwana molimo santo tanisa mutwana viezo mene ozokene na kufa viezo mene soko continue ngo okene la ki moto viezo landa satana zokosa yo ata pesho mbongo ata pesho basi ata pesho mibali ata pesho bomengo suka nango vino ekobeba. Alors molimo santo a convaincre mutwana mo mutatiki kindoki mona mutatiki magie mona mutatiki atiki kindumba mona mutatiki muibi mona mutu atiki mabenyo surtout on Nzambe azo sepela na mote. Donc molimo santo convaincre biso les véritables bana Nzambe né de nouveau chrétiens
faut tous la convaincu na Saint-Esprit. Et véritable église est un maraba chrétien bazali convaincu na Saint-Esprit. Ya mwana iso baki mu kolomoli mo santa koya a convaincre bato belé ba ko reconnaître masumu na bango bato belé ba ko sundula masumu na bango ba ko bandone banzela mabe pote moli mo santa convaincre bango e ko telise bango lumière po mutu azana masumu azana kat na ténèbres azana kat na moli makambo be ezo sala zo mona zo sala malamu to mona ba sase belé tant bazo bon bato zo mona to sala bien bazo se kameta moli mo santa convaincre bango ba sase belé ba ko ba pasteur ba ko ba nanzamba sala nzambe po moli mo santa convaincre ya mwana bande ko ngai ceux qui n'ont qu'à l'Assemblée des saints, mais ceux qui ont l'Assemblée de nouveau, tu es convaincu par le Saint-Esprit. Église, l'église est pas mbolama. Pour te mourir, mon santo, alors ça la justice n'a qu'à l'Assemblée. Yangwana, mourir, mon santo, Jijarabiso. Non, vieux hommes menés à malamote, landa, papa, il y a mon conseiller, le Seigneur Jésus. Yangwana, na 22e nabiso point, il nous convaincu. À convaincre biso moli mo santo tant to kuma bana nzambe même to za na kat na assemblée de saints muta comme les amona nzambe soko ni mo sala le sou moli mo santo rotalisa li kambo mo sala les sou à convaincre ba penser na mabe o mo ni satan ko koti na mutu na à convaincre ba ili na mabe o mo ni satan je kat na yo moli mo santo na convaincre nanga na kwena mbeba nanga na kwena tentation moli mo santo convaincre mo no tiki li kambo mabe ko iko sala ya mwana bandeko mangomba na biso na tango lelo l'église n'a pas ce réveil, l'église n'a pas ce topé, ça va comme la domination, va comme vous allez sonner. Soit au quotidien, quand on a quelques membres du corps de Christ, ou soit disant chrétien, ce côté libango, mais à chrétien, mais ils allaient convaincre le Saint-Esprit pour le ligne, ils allaient comportement, caractère. Ils ont accepté que mon toit allait convaincre par le Saint-Esprit. À côté que nous le yingi, il va t'indiquer que alors mon Dieu m'a t'indiqué que ben dégné. Ils ont comme la montée. Il y a moi la bandeko. Tikate enseignement oyo et réfléchissent biso tel sabiso que non est-ce que ngai ndenge na koma mwana nzambe mosala nzambe nazalai convaincu par le Saint-Esprit moli mo santo atindika ngai na koma mwana nzambe nandimela Yesu Kristo mokonzi mpo mbikisi yango na deuxième enseignement na biso tolobaki bato ebele bakomba ndimi ye batindika ya luyenge bapaka batindika bango bami batindika bango mami asambila kotake na biso pana biso tosambilaka kuna soko koti kuna nyonso kosema kozwa musali na biso dadi na biso ali danger bo kende na loyenge sans convaincre ya Saint-Esprit ba convaincre na camarade na yo na maman na tata non bandimi ndengo na faut au revoir qu'on dit mon abino rien n'est trop tard tant que vous en avez moyen mangombo zali ba musu ba pesi bino aposte le ko zali convaincre na Saint-Esprit on doit la poto mais ça là on sala mo lolenge esengete poto salaka mais sala nzambe en esprit nzambe to semble ka esprit ba to ba ko sala fi ba zala pe rempli d'esprit Yesu Kristo albaki na mwasi samaritain ba sambela solo tango ekoki ba ko sambela nzambe na solo pe na molimo. Alors faut que ça nzambe tango za convaincu na Saint-Esprit na solo pe na molimo o ko sala na nzoto te kola sunga biso bandeko bokutami na ka oyo bo se repentir bo senga na nzambe molimo na nzambe akosunga bino po bongola mitema bo koma penda bana nzambe solo o bozali convaincu na Saint-Esprit wana bo sala mosala nzambe na molende na semonioso oui toleki na 23e point na biso tolongo na 22e to na 23e point na biso les actes de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens yango tozolobila oui awa na 23e point bazo bana biso le Saint-Esprit il nous sanctifie a sanctifier biso mwana nzambe nyonso tu oyo abongoli motema solo penza sans hypocrisie na transparence ya bato nyonso na kati na lingomba basali esika azali kosangana na transparence nyonso na motema mobimba azalaka sanctifié atambulaka via sanctification azalaka sanctifié na sanctifiaka biso bapasteur te ezali molimo santo ntango akoti kati no asanctifie abulisi yo bosoto nyonso kozala na place te molimo santo aéclaire yo okomi siko peto okomi siko bule na miso na nzambe bato bazali komona changement ekoti na vie na yo donc ozali sanctifié donc vie na mobimba fotambulaka na via sanctification awa balobi na biso totanga yango na mokanda ya 2 Thessaloniciens na chapitre 2 na verset na biso 13 kuna ezali 23e point tozolobila les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Pour nous, frères bien-aimés, ou apôtre Paul,
Bazo bandeko na lingomba yaba na Thessalonica kuna. Bazo ake. Pour nous frères bien-aimés du Seigneur, nous devons à votre sujet rendre continuellement grâce à Dieu parce que Dieu vous a choisi dès le commencement pour le salut. Alléluia. Par la sanctification de l'esprit et par la foi en la vérité. En la vérité. Apôtre Paul azo bandeko bozala kana sengo bino oyo bobongole mitema boya kana boza kana sengo bino bolongo na ngambo na satana na ngambo ba démon bazo tinda bino bozala kina poto nana kolongo la bino poto musuba kina pour akukufa mais grâce na puissance à Saint-Esprit et convaincre mitema na bino bobongole mitema bozala repentance confession bokomi ba nzambe ba santo nzambazo bete bino to le sanctifier na puissance à Saint-Esprit purifié na makila nkolo simasirabi frère bien-aimé bo sepelaka na sisi oyo ko rendre nzambe na biso continuellement bo lembate na kozongisa ba action de grâce ko pesa ba remerciement na bino et pas nzambe pona lobiko na bino si bobiki boza sur la condamnation te alors faut botambola kana via sanctification na via sanctification na kati na kondima na bino pe na bosolo mutu atambola kana via sanctification azalaka mutu afua azalaka mutu vérité na monoko na ye kulukuta na monoko na ezalaka te pour te molimo santo égale à nzambe ne sali vérité ni pe Seigneur Jésus na nzambe mutu moko molimo santo na yesu mutu moko molimo santo na nzambe mutu moko donc biso bana nzambe futo imiter mokonzi otondimeli ayelaki biso vérité yango bayinilaki ye yango bafingilaki ye yango bakoselaki makambo yango bakanaki ye yango batekilaki likolo ya vérité bato balingaki vérité mpo satana atiaki mensonge na mitema na bato meme kutango bakundi esi batie na nkunda bafuti basoda bambongo bakosake soki badisciple na ye mutu bayibi ye non tala lokuta mais suka nango vérité emonana kaka po yesu kristo asukaki na nkunda te abimaki na nkunda amonaki na miso na bato amonaki na miso na bato soni esalaki bakonzi bia ya solo réellement azalaki mwana nzambe réellement azala nzambe aza na pouvoir donc vérité na yango efazala na minoko na biso mwana nzambe oyo azali kotambola na via sanctification azalaka na vérité na monoko na ye po molimo santo azali vérité molimo santo azali vérité alléluia yango na bandeko na ngai na 23e point na biso le Saint-Esprit il nous sanctifie mwana nzambe nyonso komi de nouveau mosala nzambe totambolaka na via sanctification babi ke oyo bakotambola na via sanctification te bakomona bokonzi na nzambe te bakozwa vie éternelle te po satana oyo atambolaki na masumu oyo asalaki rébellion yes ye de condamnation eza déjà assuré aza na place ne oyo akokende alaki ya moto na bademoni me biso fo tokeba yango na bandeko tokangama na losambo tokangama na kotanga maloba na nzambe togarde foi na biso tolobaka vérité ntango nyonso tu po yesu kristo ele biso vérité ele biso lokuta te yango basala nzambe esika ozali na domba apesi yo na 5 ministère teya vérité tika lokuta mpono oliaka mbongo bato lokuta mpo ozwaka basi ya ngana lokuta mpono oshinaka bato basalaka bacommerce bato bakendaka banzela milai kozwa mbongo non loba vérité yango atikela biso vérité ezali vie yesu masiya eza vérité yango wana bandeko na nga na 23e point le Saint-Esprit il nous sanctifie moto azala molimo santo abanga kosimba ata lisumu abanga kotambola masumu mpo lisumu eza poison ndeko nani akolinga na vie normale na vie sociale amoni mpenza poison yango wana alieni akufani non okosala tu osimbango te po ebike poison ebomaka poison esalaka mabe ndenge moko lisumu eza poison moto azali kotambola na via sanctification asimbaka lisumu te alandaka mpe nzela ya basomuki te atalaka mpe makambo ya masumu te po vi na ye ezali Christ vérité na monoko na ye kotambola na lukengo po te mokili na biso na moshelu mokili eza kobeba yango wana satana akoma partout alukaka baoyo baza na maboko na ye te malukaka biso yango wana basala nzambe oyo bokwei na bondele bino lokola boza na bomoi bozonga na via sanctification bolela pa na nzambe ndenge boza na bomoi ata bokwei bozonga bokwei ta mosusu likolo kolia likolo komela bozongila via sanctification Saint-Esprit azane wana aza triste kati na bino me aza na posa bozonga misala na bino onza mabengela bino
ne kola bozana bomoi na kombo Yesu Kristo basala nzambe kate même bana nzambe bozoke na église mais so koye na yo ozoko bomba ba sali mais nzambe zo bomba te to tambla na sanctification wala nzamba ko sepela na biso mokola soka to mériter pe gloire dessus alléluia. Oui to leki na 24e point na biso awa tozo ba les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Balobi na biso awa na 24e point. Babi que le Saint-Esprit il nous recouvre de puissance. Afinika kabiso na nguya to atonde sa kabiso na nguya. Ndeko musala ya nzambe kozala mwana nzambe kozala musala nzambe to sala ka ona makasi na biso mokote. Ato moni mutu azo sanza moto ato moni mutu ase kusabato me fotala ko se kusabato asala na puissance nini ko sanza moto azo sala na puissance nini ko bikisa bato asala na puissance nini ya mwa to zaka très important biso bana nzambe to zala ka bindima ndimate ebele bakota na mangomba bazo tato na kombo leso na monoko bazo seko sape batu bazo biki sape batu mais ce ko tali na liso molimo azo sala na kombo leso Kristo mais Yesu azakati na ete azo sala na kombo na Satan na tie kombo leso Kristo pour na convertir ya mwana Yesu Kristo abaki bokeba na mokola suka avant ngana ya avant mikola suka ngana ya ba sala nzamba bimebele ba faux prophète ba faux pasteur na 5 ministères ba kotonda ba ko sala pe makamusi na kombo na nga ba ko seko pe ba kufi mingi ba kondimela ba mso okebite na beli ba ko kosa ngana to faire attention. Donc bike molimo santo le Saint-Esprit il nous couvre de puissance. Molimo santo tontsaka mutu nyoso tu o abongoli motema na solo azali né de nouveau atonza kaka ba ministre de non biso tout les anciens les diacre diaconesse biso tout ba fidèle ba membre corps de Christ le kola to tiki mokili to yembi ce Christ mo konspon bekesi to zali levé par le sang de Jésus molimo santa ya ka pona sunga biso akotonza biso na nguya po ebike nzoto oyo Satan akotika ngono kite ndenge tozaka na kati na moi na se tozali kozela kozonga kole sur Satan bakangi te ba démon bazali akotika biso te. Satan va toucher âme va toucher esprit a toucher na nzoto ape so posa nzoto tango sepela bandi ko toucher âme na yo pour se sepela na nzoto na makambo ko proposer yo yango to faire attention. Donc tango nzambe abongo lisusu metema nzela molimo santo tonza biso na nguya yango ezaka très important. Molimo santo azali mutu oyo akokozanga te kati na biso fo azalaka na biso ntango nyonso tu fo atonza biso na nguya nani kotonza na nguya ndeni Saint-Esprit bilei na ezali bapriere bilei na ezali kotanga maloba na nzambe fo tozalaka na bitide ya kotangaka mingi maloba na nzambe tozalaka bitide ya kobondelaka mingi ntango tozobondela mingi totondisama na molimo santo ali kotondisama chaque tozobondela ali kotondisama bana kobonda ine comme des ozali kotondisama na ngoya molimo santo bana kotanga parole de Dieu 10 minutes comme na 20 minutes ozali kotondisama na mesite ali kotanga maloba na nzambe mingi to ali pe remplir na Saint-Esprit nzamba ali ko révéler biso na mesite ali ko prier mingi vina biso prier ali ko mata fona biso ali ko mata molimo santo pas ali ko baksa biso niveau azali ko remplir bo moina biso ah on a moins assez moi mon que bato monsieur bana bandimila Seigneur Jésus ce côté le vie na ye et que ndaka liboso ata mukolo moko te atika nzela nzambe ata mukolo moko te awanga na Yesu ata mukolo moko te Yesu soni au vie na ye eza toujours rempli na Saint-Esprit atika la Saint-Esprit sika ata musobo moye muto nyonso o azali mwana nzambe akoma musala nzambe mwana nzambe faut tika molimo sanda toni sa kota ngosto. Mais yo moko faut ça la part na yo Saint-Esprit ça la part mais yo moko exactement ofandi no kaka boyo ça na comme chrétien na bongo na motema na comme na nzambe na imbila kaye na dateyaka otanga ka biblia te osambila ka te Saint-Esprit akozala triste moya ningaka faut sambela tant zo sambela zo tondisa yo azo bakso niveau ya kosambela biso no sino ba bébé ya kosambela to bende basambela ka te mais mezi to lingi kosambela to lingi kotanga maloba na nzambe molimo santo biwi siko mando kotondisa yo azo kotondisa nga posa na sali komata oh ndeko na ngai ya solo nzambe asunga biso okomona ba ngombe bele molimo santo asalaka na ete molimo santo azala triste na bandimi balingi kotanga maloba na nzambe te balingi kobondela te balingi kaloyenge ya banimation ya balouange ya badoration soki ya banini kaka yangwana mais kotanga loba na nzambe zéro yangwana eza très important
nzambe alingi biso mingi nzambe apona yo aponanga poto zanaka tana nzambe alingaka ezala kati na biso po balobi ke basambi na solo bana nzambe solo faut vie de prière ye moko Yesu Kristo ndakisa na biso tondimile comme maître na biso Seigneur atikela biso vie de prière atikela ke bayekula vie de prière bayekuli bileni mo ezalaki prière tongo moi poko midi vie de prière yango na monde ba ndako Marie ba okota na ba prière ba okela ndako ba Madeleine ba okota vie de prière ba Suzanne ba Jeanne ba vie de prière donc ba passa tana bango na vie de prière mais ba lobite ke bana ko sala te po bana ko lia ndengini bana ko sala banda pe ko lia mais vie de prière qui numéro 1 pour te ceux que sont na vie de prière aux autres nzambe nzambe on révélé mambo belé donc ezala si tozo ko tondisa manongo molimo santo mwana nzambe ko zala ka vide te non okoko zala ka vide te okoko zala ka vide te toza ndekisa lokola tomona ka bibale tomona ka ndeni soki mo ebimi apesi mai na likolo après likolo ta mwindaka abi que lokola apesi na pfuna zongisira ye okomona zongisi sumai na ibale mona bale tondi po apesa ki yango poto pesa ka vie na biso et par Saint-Esprit pour aller mosungi na biso tous aka na vie de prière via kotanga mwana nzambe tango to se consacrer na kotanga parole de Dieu na ko prier mwana molimo santo azongisi biso afulisi biso na puissance abi na bana kotanga parole de Dieu esengwe bakisami okomona posana le lotanga ki ine le lotanga ta ine 30 le lotanga ta 2 donc ozo komata kaka okomona komi kotanga parole de 5 heures mono komi ko prier 5 et 6 heures nyon se bandaka na volonté na amour aux gens pas nzambe ou bengi yo oui to leki na point mususu zoso ba les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens to comme na 25e point on a 25e point parce que le Saint-Esprit l'Esprit de Dieu il nous unit asangisa kabiso on a sepela ka apôtre na point oyo na sepela ka apôtre alléluia nani akokoza lokola ba apôtre na tana biso natana biso division na division lelo oyo avant totanga passage lelo oyo na tolma kama unité molimo sanda asangisaka biso inyika biso mais totanga tango na biso pourquoi mangombe comme biteni ezo bota na ka lokola mayebo pourquoi eza na amour te eza na volonté ya bato te mais ezali pour la division le kimingi omona mutakane ko longa te sika zali nzambe ba pesi don ya ozala musali na 5 ministères ako pesi be don ya ozala pasteur bien ozala ya ozala prophète bien ozala docteur évangéliste a pesi don akena katna sika kutu bazo sala musala basala ba mininga okomona blocage mutu banda kende azana don on ba pesi confirmer mais baboyi asala na don wana bakomi ko bloquer bakomi ko freiner ko pesa ko même côté ya pamba na assemblée ko babikukuma bazo ko bouder ba don na ye tant monsieur le visionnaire tant monsieur le passé principal à limiter na on nzamba tsekati na esa na kati na assemblée ce ko mutu on vendre mon non ce qui amène don nzamba pesi ko sala te e ko sala te au sala ni wala bimi abimi akei Yesu chake ko sala yango ba église comme belé surtout na tango na biso ba église ba réveil au lieu réveil kota ba pongela lipona boka bona mutu paka okabona moi mususu pe mona nzamba bengete mais c'est nommé ka pasteur aka kuna moni bazo tikilete yake sala so mususu lelo oyo bon molimo santo ko rempli lingomba ndenge nini au rempli bandimi ndenge ni soki bino bakambi biso bakambi division na kata assemblée de saints alléluia tout en passage na Ephésiens 4 na verset 3 ababi que le Saint-Esprit il nous unit vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix. Apôtre Paul, azoko lendi sabandeko. Yamata totanga Bible, totanga na ka le présenter, totala pe dans le passé. Pour makambo yo et comment pas qui dans le passé, muta comment apôtre Paul oyo akoma ki lettre o na ba Ephésiens lingomba kuna bandimi pe bazalaka lokola biso na tango na biso ezaki lingomba moko na ville wana eyebanaka ezalaka lingomba pe réveil ekotaka bandimi babongolaka mitemba zake belé oyo bayambaka molimo santo oyo molimo santo azalaka na bango mais amonaki moi ba diviser kotaka
entre bango na bango ba membre corps de Christ, entre le bango ba ministre, ba diacre, ba diaconesse, moi diviser côté ba porte pour non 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 non. Yesu Christ a dit diviser te. Molimo son ali diviser te, nzambe a diviser te. Nzambe na mwana na molimo son baza mutu moko. Hein? Baza mutu moko tata moi pe molimo son mutu moko. Mutu sala ka rôle na ye, asala ka mosala na ye, aona moi na se mais comment bino? Boyembi Yesu Christ moko. Boyembi molimo moko nzambe moko na obondimini, vous allez convaincu na nzambe nzela molimo son. Mais comment diviser côté na quatre comme faire non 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 non. A commis bangolete non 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 non. Bozala ini. Bozala ini, bozala l'effort, bo conserver unité de l'esprit. Tout ça me rend un esprit, tout le monde a été atteindre lettre oyo na bandeko. Esika unité za lesika kimia ezalaka. Bozala unité on a paix na kimia, bo moko ezala bolingo ezala. Lettre komaki bandimi belé ba bongola ki mitemba sa nzambe belé ba bongola ki mitema ba luka ki unité, ba tiki molimo centre unique bango. Mais natang na biso alléluia mawa mingi diviser bandina na ba salle ba ministre division séparation tribalisme côté oh tribalisme séparation racisme division et côté na ba salle nanu na ba ministre na ministre ba yoko na kate ministre na ba chef ba yoko na kate division côté wala te ya kabie bandimi balinga mingi wana te kamabe bandimba inaka division ezokota na ndengwana siko molimo centre ko rempli biso ndengi nini esika division yali apôtre pour atteindre bande bazala ini en esprit bazala ini en esprit ba na lie ya paix ya mwana jouer rôle esika paix ezali munguna mwa côté zate division kozala te ko yina kozala te ko wela ne paix kozala te na sepela ba apôtre batikala ka bango 11 bazalaka ini moko ta wela ke oh Pierre nga batikili nga fongola lola batikili nga fongola église non ba wela na ke loko mote moko na donc o ba pesa kiye ta molimo santo akiti a rempli ba mona puissance ba wela na kate on deni yo Pierre batikili puissance belé o te batu na mokolmo 3000 ba bongo limitema bon nga Jean nga pena ko lakisa yo alléluia zamba sunga biso na mona basala nzambe ba ministre ba obeta na mondenge ba beta na gazo na kolakisa yo lingombo no ke kauka na ko me yo konani ka usa lingomba ko Yesu Kristo na kolakisa yo na kolakisa siko na nini na kindoki na magie pour ceux molimo santo ndasala ko musala ko kolakisa na nini na kolakisa yo tala kaka ina lele kimingi dezele kimingi lingombo ko kaka okubona bandimi so epa na ngai nani wana musala nzambe ministre mais ministre ndengwana binus bali bata corps moko Seigneur Jésus wana bondimeli donc aujourd'hui dans la molimo santo yango bosala misala qui ministériel mais comment bezo wela na bo wela nini diviser côté est-ce que kabula Christ bo kabula molimo santo est-ce que bandimba basala ndengwana bazala remplir la Saint-Esprit ndengi nini bon bandimi ba uzo pouvoir ya Saint-Esprit ndengi nini autorité ba uzo la monde nini puissance ba uzo la monde nini ceux qui va cambier ça na diviser bandimba bazala diviser mais alima wa mingi na batandengi wana zama wa mingi ya mwana nzamba sunga biso apôtre pour la lendisi biso nzela molimo santo abike photo zalaka ini Saint-Esprit akabula ka mutu te Saint-Esprit atalaka posote atalaka niveau école étudier école sali otandite atalaka niveau ba classe note minene non molimo santo bakate wana za zoba wana za maile non molimo santo za molimo za nzambe mutu nyonso tu abongo limotema za nécessaire na kata ensemble c'est to négliger mutu te biso ni photo za ini on va la takabiente ouais kana sapata tengma yeto ko lingete photo to linga ba pesa ba grand poisson ba mbonga bele non Saint-Esprit zali ka mbongo te ezali kambo molimo santo atalaka mbongo te atalaka natalaka motema mutu ndenge ezali yango na tout ça l'effort molimo santo le Saint-Esprit nous unit asangisaka biso l'église à corps de Christ eza moko za nzoto za moko liboko ko kapo akolongo na nzoto te likolo ko longo na nzoto te donc l'église à corps de Christ futala ini na Saint-Esprit molimo santo la sangisaka biso to bonde tant to bonde to mona azoko manifester azo sala musala na ye o batindi ana moina se tala ozalaki 25e point na biso le Saint-Esprit nous unit asangisaka biso diffuse la kate esika molimo santo azali kona sunga biso alléluia to na 26e point na biso abazo que le Saint-Esprit il chasse les démons alléluia oh nkolo azalo kumu awa kaka maluba nkolo masia
apesaka promesse yango na bayekoli na ba oyo bandimaki balanda ye bandimaki basala ye to babaleli badisciple baoyo batingamaki na baenseignement Seigneur Jésus bafandaki na discipline makomi ya Seigneur Jésus abaki na bango boko chasser badémon boko chasser badémon le Saint-Esprit il chasse les démons ndeko soki obondeli pa ya mutu azalaki na esprit démoniaque to azalaki malade moko démoniaque obondeli omoni penza démon na bimi na nzoto mutu na kobeta tolo te koloba te nga naza na nguya na benganaka badémon na bikisaka bato bazali démoniaque kobeta tolo te po te molimo santu nasali mosala wana eza yo te yo ozali instrument bautilize yo na nzambe na nzela Saint-Esprit donc le Saint-Esprit il chasse les démons totangi na Matthieu 12 na verset 28 oyo ezali maloba yesu alobaki mais yesu azoloba mais si c'est par l'esprit de Dieu que je chasse les démons le royaume de Dieu est donc venu vers vous. Awa bandai qualifié Seigneur Jésus lokola azoko bikisa bato na minimo ma démon. O kwa vérité que yazalaki nzambe. Azalaki rempli na puissance à Saint-Esprit. Ye moko pe avoir banda mission na ye. Akendeki na 40 jours, 40 nuits ko sala jeûne. Makambo amona nzambe to ebité. Azalaki rempli na Saint-Esprit. A passa na moment d'épreuve. Satan qui nous tenté à passer des preuves, mais à l'homme des preuves, donc il y a qui rempli le Saint-Esprit. Mais mission, nous surtout, à celle qui n'a moins lancé, et belé ba bouddha qui est, ba mon comment mutu, fa benga na ba démon, démon biso to ba ngakaye, to ki makaye mezo benga na ba démon, comment, ezalika kapé, azape démon, donc ba démon, donc ba qualifier qui ba combo belé, ya ba démon. Mais ceux qui nazo benga nazo bikisa batu o bazali na maladie nazo kangula batu bazali possédé na ba démon na esprit nzambe bo qualifier ba démon non wami nzambe zali pour ba démon te mais zali pour na molimo donc molimo santa ya akoya pa na bino pour bosungama yango ba ndeko na ngai batu nyonso tout le véritable ba ministre nzambe o bazala ba don spirituel on zama pesi ba don ya guérison ba don miracle basala ko na molimo santo babetaka tolo te po bango te basalaka bango ba déclarer maloba lokola don wana ezali kati na bango ya guérison ya délivrance don wana bazali kati na bango ya miracle donc bakosala ngo molimo santo mosala eza ye te akobeta tolo te mais soki takobeta tolo botala moto wana malamu est-ce que pe molimo santo ndasala makambo wana po molimo santo aza nzambe akuku komitombola te so mutu akomi komitombola nga nasala makambo wana bapublicité banini yebaka molimo na nzambe te aosala na molimo mosusu yango wana awa ebiki le Saint-Esprit il chasse les démons ntango il chasse les démons yesu apesaki autorité na moto nyonso tu na baministre kaka te même yo ozali mwana nzambe oza ministre te ozala diakona ezali diacre ancien okoza mpe na nguya ntango otiki le Saint-Esprit arempli kati na yo otiki Saint-Esprit atamso bomoi na yo nguya mpe okozala nango oza na autorité na pouvoir na puissance yango yesu kristo baki napesi bino autorité pouvoir puissance bon marché sur le serpent bon marché ndenge na makolo te na molimo po molimo aza kati na bino bon marché na parole na foi na kati na molimo santo apesaka foi oyo apesaka puissance bokomarché bokotelemela misala na satana bokotelemela bademo na ye bakopalangana bakokima po te ye nde moto akokobimisa milimo na miyo te mais lelo bato ebele bakombete batolo mangombe ebele tata moko abimi kuna suka soki atalika moto bademo bapakati atalika moto bademo babimi tozomona bato bademo bazobima na bamiseleke te na banyoka estce eza biblique point d'interrogation toye kojuge te mais botala bino moko ngo tozalaka biso moko rempli na Saint-Esprit po tososolaka nini oyo ezali kosalama na monde actuel bato ebele basimbi bakoti baloge bakoti banganga bakoma bapaster bamagicien bakoma paster mpona but ya kogani bambongo na bango mais soki okoti na église wana yebaka yesu azala te molimo santo baza te bando kobikola bino bando kobikisa bino molimo ya satana mais biso toyebana nzambe na bike tokobengana badémon na pouvoir ya Saint-Esprit na biso moko te nzambe asunga biso tokimaka na ntango nyonso na nzela mangomba te na nzela basali te toki kuna bimi kuna non mais na nzela molimo santo soki yo moko otiki molimo santo atondiso na nguya okomona makambo wana oui toleki na 26e point tokoti na 27e point na biso
toujours les œuvres, toujours les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens, les actions. Thème les Okabola, Tobanda qui ont déjà le troisième partie, troisième partie, Peyasuka, pour les œuvres de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens. Alors, comme il y avait un septième point, le Saint-Esprit, il nous rend patients. Il nous rend patients. Mouto azala mori musanda la patient. Azala kamote ma moto te, alléluia. Azala kamote ma moto te. Basala nzambe belé na 5 ministères. O bazala ki bazanga ki patient. Na musala nzama pesi bango. Mona abandi musala nzama benge penza ndenga solo. Saint-Esprit bino non. Na pêche don kozala ministre. Na 5 ministères. Na pêche don kende banda musala ndenga tinde ka apôtre Paul. Apôtre atie babenge na ministère ya apostolat. Kende côté bato akende ki. Akende mazala ki na patient ba souffrance à mon alléluia. Na tana biso muta ondima ngote. Muta ondima doit souffrance apôtre Paul. Mon nom qui patient. Patient jusqu'à la mort. Patience jusqu'à la fin, il y a bon moyen à on a moyen lancé. Alors basala nzambe na tango na biso patience ya la société. Balingi via mbang. Manque patience, ya mwana bate belé, bazo ko simba, bate belé, ba continue ba loge, bate belé, balingi batambla ba jeep, bate belé, balingi basomba villa, batamba voyage, manque patience parce que simbisa bango. Sata bio bozo mera mingi pa na nzela nzambe, nzamba pambula ka malembe boya pa na ngai. Bate belé. Toujours mon mangombe belé bateau plein mais bazali nzambe te yesu ayebi bango te mori mosanda azalaka te yango wana awa na point 27e point le Saint-Esprit il nous rend patient moto azala mori mosanda azalaka patient même bamama na kati ya mabala nalobaka mbala ebele libala ezalaka mokala nzambe soki nzambe mutu atindela mobali wana mama zala na patient soki nzambe atindela mobali wana soki mobali wana na bongoli motema te mais libala nzambe apesa libala na zala patient patience no kaka eza te ke ofandaka ndenge na bapriere zala patient na bapriere bondelaka tika mbala wana zala patient ntango oza na patient kofingaka mobali yango te ntango oza na patient kotukaka ye te moto aza patient atikaka toujours na bapriere molimo santo oza nango ya un jour akosimba motema mobali wana bino ekoki c'est trop moi ça zo souffrir tika makambo sala okomona na mokolo moko lokola ata umela ki diza na mokolo moko muta changer mbala moko vie ne changer atiki makambo stu puis akope koleka yo na kondima akokoleka pe na kosala nzambe ozala ki boy oui molimo santo na simba motema mutu donc maman faut la patient soko zo mobali moko donc ya sula soko zo mobali moko d'élégant soko zo mobali moko donc malamu za la patient soko penza libali uti par nzambe un jour nanzela molimo santo toucher motema vice versa ba mama na ba papa mosusu abira nzambe naza convaincu moi so nzambe pesinga mais moi sina na bongoli motema te moi sina na yembe c'était mais ala patient tata bondelaka tika kana mabongo na nzambe soki libali uti par nzambe un jour moi so na ko bongo na motema mokolo bongo na motema akoleka na kondima nkutu ya yo molimo santo ko sima motema na yango na tomone makambo ebele ba témoignage ebele tozala ta moke toza taba témoignage te toza tola oyo nzamba salaka to mona mwasi mama mususu mobali nyokolaka ye mobali sula akobete tango nyonso tout sans raison mais mama na mabolongo na se munoko akangi akofinga mobali te mobali abeti elambilanga alambili ye mobali atindi ekende akesali nyonso tout azali na soumission pa mobali mais suka nango mo Saint-Esprit nono accès c'est trop bongoli motema akomi mosala nzambe yango wana batémoignage ebele mais molimo santo kama mutu akopesa biso patience wana to patience mutu azalaka motema molai motema monene yango wana le Saint-Esprit nous rend patient ndenge ezali na Galate chapitre 5 na verset nango 5 babike pour nous c'est de la foi que nous entendons par l'esprit de l'espérance la justice. Abi pona biso apôtre Paul bike pona biso bandimi pona bile bandimi na Galatia ezali kaka na kondima tozali kozela molimo espérance pona justice Yesu Kristo le roi de justice toza la justice ba passe nyonso zomona to na patient ekosila yango na kopesa ndakisa typique na ba mama oyo mibali bayaka na poto liboso batikalaka na Afrique ba jeune fille ba jeune mama o mibali bayaka poto o bazalaka na patient ya kozela mobali resi eloko ne salamaka
mabala wana ezali basi bapatiente bazoseka ye ndenge nini yo banda mobali akende 10 ans 5 ans kala wana ese mobali yango mpenza baya na mondele te me bamama bazalaka patient bafille bayaki patient basupporte bazozela kaka lelo basuka eza pa mobali na ye akolanda bafamille te basemeki te bakokilo te ata bafingi ye bami bakofinga ye otala kutu moninga akendaki tala kutu moninga me patience efutaka bandeko na ngai patience efutaka soki tozala patient na vie tozomene awa na moi na se tolandi vie ya mbango te tokozwa lifuti na biso oyo tozali kozela gloire tozali kozela ndeko na nga ndeko mwasi ozolokolanda nga ndeko mbali gloire tozali kozela ekoleka bisengo mokili oyo ekoleka bisengo États-Unis ekoleka bisengo Arabie Saoudi ekoleka bisengo Europe na Europe esengo eza te kuna na mboka na nzambe akobongisela biso na patience yango tokokoma kuna tokozwa bacourone babongiseli biso tokozwa bato na esengo tokosepela na Yesu Kristo mbunzu na mbunzu tokoyamba na boye tokomona bapierre tokomona bajean tokomona balike tokomona babrahim Isaac Israël tokomona bango mais patience efutaka ndeko na ngai patience efutaka yango wana bandeko na ngai tozala patient na kondima na biso topengwa te na bondeli biso topengwa te tozala patient le Saint-Esprit azakati na biso akosunga biso tikela Saint-Esprit akamba kondima na biso avec une rend patient molimo santo kama takosa biso patient patience abato yaka limité patience naturelle ezaka limité mais molimo santo yaka illimité ezalaka suka te yango bandeko na ngai tosenga molimo na patience ezala kati na biso na kati na mangomba mosala nzambe okoyamba bandimi bakomportement caractère bizarre ya ndenge na ndenge bato nyonso bayaka ndenge moko te bamosusu bakoya balembami bakoya mpenza donc bato moko bahumilité babuka na molimo santo bamosusu na babuki ye te akoya mpenza motu likolo na maseke na ye na banzaka na ye mais zala patient mpona kokata banzaka na malembe na brital kokozokisa yo zala patient mpona kolongole baseka na brital akokotuka yango wana zala patient na patience na nzela prière na patience na exhortation na patience na enseignement na patience na douceur okoganye ame wana na brutalité te tomona na brutalité baami mosusu baganyama te bakima likolo mosala nzambe brutal eleki nini koboka mabanga non koboka mabanga te mosala nzambe abengi toboka mabanga abengi opesa opetre bampate na douceur na patience na bapriere nzambe akomona kolela na yo moto asufri mingi tika te mondima na bongo na motema na nzela priere monaka moto azalaki brutal akomi komikitsa akomi na se nyonso asalaka wana patience na nzela Saint-Esprit yango na bandeko oyo tokoti na point na biso ya suka na 28e point bazotalisa biso 28e point ya suka point na enseignement na biso 28e point ya suka ezali que le Saint-Esprit il appelle le retour de Jésus-Christ molimo santo azali kobenga kozonga Yesu Masiya molimo santo tant totangaka moloba na nzambe molimo santo asungaka biso awa bi que l'esprit et l'épouse disent viens. L'Apocalypse chapitre 22 verset 17 que le Saint-Esprit il appelle le retour de Jésus-Christ. L'Apocalypse 22 17 et l'esprit donc le Saint-Esprit et l'esprit de l'épouse disent viens. L'esprit de l'épouse ezali biso oyo tozala membre ya corps de Christ tant mosusu tosolaka te tobengaka ekolo Yesu yaka tozobenga nzela molimo santo nzembo ekolo Yesu yaka inspiration ya Saint-Esprit tozobenga Seigneur Jésus aya bapasi eleki na mokili aya kozwa biso aya souffrance eleki Satan azali konyokola biso Saint-Esprit yaka banze mosusu toyembaka ezali tozali kobenga Seigneur Jésus na bapriere na biso tobenga Seigneur Jésus tant que l'épouse basi ankolo Yesu Kristo époux biso ali l'épouse yango wana Saint-Esprit apesaka biso makoki ya kobenga Seigneur Jésus lokola roi aya kozwa biso mpona temps difficile tozala nango yango wana bandeko eloko na kosenga na biso bapassage nyonso tu oyo totangi lelo na totangi mikolo esili koleka lelo ezalaki 3e enseignement na biso
troisième partie il y a souka na les actions de Saint-Esprit on nzamba révélaki ngamu simple instrument pour notre kabula ba actions ebele on mori mo santo salaka o ta musumbala sima na nzela kotanga makomo santo ba ebele ba ko découvrir ba action mosusu biso to découvrir 28 actions au total to kabula on a 3 enseignements na 3 parties ndeko eza riche surtout bandi kotanga ngo nyonso tout to tiamo en pratique to kokosama lisusu te na basali mosusu to kokosama susu te na mangomba to tika molimo santo akamba biso to kozala béni yango wana bandeko bolandi biso nga nasali part na ngai et tant que enseignant nasali part na ngai et tant que moyekosi na muke oyo molimo santo apesi nga tokabola yebele etikali pa na ye tobondela toleka na kobondela ntango nyonso tu ndenge toza na bomo c'est le moment de se préparer tobondeli topesa nzambe merci oyo bandeki na biso nzambe merci otindeki maloba no pendant 3 parties oyo enseignement les actions de Saint-Esprit dans la vie des chrétiens nandimi sami nkolo lokola molimo santo apesaki enseignement oyo bapeuple no bazali béni bana no bazali béni sunga kobanda na 5 ministères bancien badiak badiakonase maloba ezwa place na baame na biso changement ekota na bavi na biso enfin ke tokosama susu te Saint-Esprit sunga biso kolo topambo tokumisio na bondeli yo nzambe sunga bandeko nyonso bapengwaki bazonga na nzela molimo santo ozami place convaincre mitema na bango bazonga na nzela ondelo sambo tobonzi na komikitsa obandaki na biso okobala succès biso po lelo topambo tokumisio na bondima tosengolisa mon nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, merci. Ezalaki émission un fruit d'esprit, simple instrument. On demande Tizaki, Tokabola, 28 actions du Saint-Esprit dans la vie, il y a des chrétiens, tout ça est la mort, tout ça est béni. La paix, c'est la mort, on a YouTube, le fruit d'esprit, qu'on a pambolabino, pena 5 bande qu'on a, on a s'abonner, te s'abonner massivement, et ça, ma pamboli pour la biso. Tout soutenir Moussala Seigneur Jésus. Moussala est en gaïté, il y a biso Seigneur Jésus. Seigneur Jésus, il est chef de Moussala en émission neuf l'esprit. Il y a un tout soutenir Moussala et Seigneur Jésus. Tant que nous sommes abonnés, tant que nous sommes côté, mbalamo ko tia na YouTube, yo mbalamo ko zo. To côté na WhatsApp te mbalamo ko zo e million mbalamo ko olandi enseignement pambolami. Ndeko tant zo pambolama ko pambolama yo moko te. Kabula ba groupe ozana na WhatsApp, kabula ba groupe ozana na Facebook. Eza de pamboli pour la biso surtout, ko la pambola biso. Voilà tout le monde. Bye bye, au revoir.